Mbote na bato nyonso bakozwa opportunité ya kotala ngai. Ezali ngai ndeko na bino Gato Léger na ye lisusu na pokwa na lelo po tosolola mwa moke na masolo tomesana kosolola ya bana mboka. Napesi Nzambe merci mpona temps na pema oyo apesi biso tosolola lelo lisusu mpo bamingi baluki yango me bazwi yango te, occasion epesani oyaki bango te. Na biso ezaka ngolu nde tokutani so na mokolo na lelo. Yango napesi Nzambe merci. Nasengi na bino so bo s'abonner na se place bakomi Gato Léger comme ça ba vidéo nyonso to na banda kosala et banda koye epai na bino directement. Merci beaucoup pour l'attention yo koza kopesa ngai. Soki na ye lelo so kosolola na bino mwa moke ezaka ba masolo bato bazobenga biso bazomeka kosolola na biso ndenge kaka toza komeka kopesa ba conseil mwa moke yango wana nde bandeko mpe bazozwa opportunité ya kobenga koyebisa biso ba masolo ba makambo oyo ezosalemela bango na ba vie quotidienne. Lelo na yesu kosolola mwa moke mpona makambo ba pasteur. Ba pasteur nde baza kokota kosemele na ba mabala bato nde ba mabala eza kokufa ebela wapo na bakomba ba pasteur. Yango na ye tosolola mwa moke naza mwa lisolo moko ndeko abengai ngai lobi ayebisi nga lobi ke ye azaki na mwasi na ye bautaki na Kinshasa bayaki. Na Kinshasa kuna ba famille ya mwasi pe bayebaki ye lokola azaki na ye vraiment na bambongo penza te, mais ezalaki kaka neti te. Donc bande ko vivre na mwana mwasi na partie déjà ya Kinshasa. Alors tant baye na poto awa lokola pe famille eza kaka ke babande kolinga penza mobali te po babanda omona penza activité moko te oyo bande kosala ya malonga po bandimela ye mwana bango facilement. Donc le comment ka makamba poto ba parents basaki nini basedaki. Alors baye koya na Suède. Tant ba komi na Suède kuna mwasi na mobali bavandi. Bavandaka na bango ya ba pe kuna pa na Kinshasa kuna ba parents mwana basambelaka na ndenge na bango. Mwana pe aza kosambela na ndenge na ye. Ezokende libala ezokende mwa ba mésentente mwa moke omona mwasi akimi pa pasteur akikosola na pasteur. Pasteur ola pesa conseil ya bien en tant que pasteur musala nzambe nde biso toyebaki parce que na poto awo ezaka ba pasteur nde balekaka mingi ke ba pasteur oyo bande kosala vraiment musala nzambe ezaki vraiment ke soki likambo ezali na couple bomona ye avandisi couple abiki te tomekana kosolola totiana likambo ndenge ezali tomekana koluka terrain d'entente awa endire ezaka su vraiment te ba pasteur bazaka su mingi te komande ba pasteur. Ba pasta eza lokola ba spaghetti tozolia ba pasta donc tozosana bango ba makambo ka ndenge moko. Mais basali pe ya nzambe baza so kutani na libako ya bien okutana pe na basali ya nzambe o peza bazobanga nzambe na ndenge ya solo. Alors mwana mwasi na kendeke pa ba pasteur akiko bondela pona ye ayebisi ke ndenge eza boye mobali wana za mobali na yo te. Vision bimi kuna ke mobali wana za mobali na yo te. Mobali na yo azalaka awa na Suède te parce que na Suède ndenge ezali wana eza bapoto nzala. Eza bapoto nzala alors mobali na za wapi aza na France. Bande ko bona ndanga bien. Mobali na za na France. OK, moi si tanga yoki bonga bengi ba parents na ye. Ba parents na ye ayebisi bango ndenge eza boye tala ngai pasteur ayebisi ngai boye. Ah ke mobali na ngai wana oyo esika nazovanda ezali libala na ngai te, mobali na nga penza oyo nga na kovanda na ye ezali mobali na ngai oyo aza na France. Bandeko moni soki nano komi na place wana te oyebi nano ngo te ozokanisa ozozwa ba illusion moko boye France yango lokola eleki bapoto nyonso ozokasa place yo za na Suède donc France eleki yango parce que nano koma wana te. Alors matate bandi ye na mobali na ye matate bandi après moi si sikoyo aye ko benga ba parents na lisusu ayebisi bango ba parents na ye babi non ndenge eza boye passer biso pasteur pe apesi bazwi pasteur bapesi ba parents basolo na pasteur ka ndenge alobaki ke mobali na ye azalaka wana tazaka na France boyebi ke ba parents ba intoxiquer lisusu mwana na bango babisi mwana bango ndenge eza wana biso a partir de ya Kinshasa awa tobande kolinga mobali na yo wana te. Tobanda kolinga ete tomona ke aza mobali ya vie na yo te. Alors lokolo ezaki ka poto yango nde tondimaki tolobi ke okende. Lokolo okei okuta kuna na Suède eloko mwa malonga eza te. Eke pasteur banda pe okenda otindela biso pe eloko moko malonga te. Eke pasteur ayebisi ke mobali no aza na France wana eloko kosala te fo sala nini osala makasi ke na France.
moi ça comme que ça la pe composition bon moi mbala batazaki suna makasite azaki suna loko ça tabi bon loko yo lingi na hotel kene na okasi France comme ça to banda ko bengana so ipe moi ezalinga mukona kozwa ba situation na koya na banda koya kotala yo na France mo mobali pa yebi na ete ke moi si alobi ke mobali na ye azande na France moi ça kei kaka lokwa moi ça insista ki bande ko nga baza kuna awa na Sweden nazovanda na saka nga moko na lingi viote alors funa za la pemeni ya ba famille nanga mobala bi OK problème ezate lokwa ba poto oyo biso to yeko luka awa nga na sana mo musala na nga na beta mo bakayu nanga comme ça la banda ko ya de temps à autre kuna na France pona ko mona kayo njoka ndi moi ça kende ki na ba projet na ye mobala vie na ye aza na France. Allez, moi moi ça comme mene mobile video mobile sombela ba bilamba sombela kai biloko nyoso to esengeli mais moi si place akenda kikuna ali ko sentir sous mobile te pona nini ba pasteur ba même pasteur wana ka bazolanda ye ka bazobenga ndenge ka vision wana ezali yeba ke ndenge ezali wana papa nani mobile wana za mobile na yo te okoki ko zongela yete mwana mwasi azaka na France ti siko nde tozoloba na bino boye mwana mwasi wana azaka na France siko mobile yango pe ya vie na ye ti siko nana zwi ete mais mobile yango pe ya vision o bamonelaki pa pasteur wana nanu pa zwi ete ti lelo siko mobile oyo ye ayaki na ye na France azolandalanda ye oyo ayaki na ye na Sweden azolandalanda ye mais mwana mwasi azocomprendre non te siko asali déjà 2 ans asali 2 ans déjà inane na ndambo depuis comme na France eza deya ba inane na ndambo presque 2 ans ndeko na ngai ya mwasi pe ya mobali ozoboma noka libala na opo pasteur ayebisi yo naso comprendre te pourquoi tozopesa ba pasteur importance makasi bona ba place ya Nzambe pasteur azaka mutu lokola yo akoki na ye pe ko se tromper pourquoi tozoboma mabala na biso pona ba pasteur donc pasteur penza ye aloteli yo ndoto ayebisi yo ke ndenge eza na vision Nzambe ayebisi nga lobi ke mobali wana za yo te yo po kamati obomi libala ndeko na ngai ya mwasi yo kanisi France wana yo kei wana tiki moninga na ona Sweden mobala memio depuis Kinshasa aye na yo awa boye na ye mobala zo sala na Sweden siko mboko ya memaki wana yo monika ke mobali wana yango te donc Sweden za mboka te oyo ko fanda za poto te kaka France nde muteza poto tozo ko mikosa na mingi makambo biso tozo sala tozo yeba ngote bandeko nanga comment expliquer que yo mwasi pesa mobala memi na ye yo sikoyo bozana ye na Sweden bozo vanda Sweden za poto te alors pasteur ya kokoto makambu a convaincre ba parents na yo aya koyebisa bango ke te ndenge za wana mobali no azaka na France siko bando kene na France ango siko mibala ngo oyo yo aza na France wana bazelaka kaka yo basi na France kuna bazate mobali wana zozela kaka yo ndo ya olongwa na libala mususu na Sweden sima na ngonde okende kuna na libala place ya kozala comme ça bobalana ba pasteur basala Nzambe pardon parce que ceux qui va pasteur biso to bani ko simba bine comme kaka o ba ouais de Dieu to tala na makambo so ya kokota na yo ya kokota te pourquoi to so bomela baninga mabala pourquoi obi kenga kuna tuni siko mwana mbala ngala bi frère et bon siko yo ba parents ya mwasi ba lobi nini pona makambo wana nyoso tu abi ba parents mwasi ba koloba ni ba parce que ba pasteur ba koma ba Nzambe tant déjà pasteur a koti likamwana yebisi ba parents ke ndenge za wana libala wana ezali ya yete alors mobile na za na France kasi ba parents ba kolobani parce que ba parents ba koma komona ba pasteur lokola ba Nzambe non na tango akalezaka boyete bandeko to zongela mosala Nzambe ba pasteur parce que oh ya kutana kine za pasteur soki ezaki penza pasteur monga komona pasteur ngaka cha kimia angaka luka terrain d'attente ke mwana mwasi na bimate ake défense te na minute nde tozo baboli bana na esa susu te po na banani batelemeli yango na katikati eza pasteur ndeni yo moni ke libala na eza ya mwana mwasi wana te pourquoi kotulisa mwana batu pourquoi na ba vision moko lokuta ba vision comme na ngoka ainsi dit l'Éternel les alaka susu te ba pasteur ba komaka na ba sentiment pourquoi ba pasteur pourquoi bandeko na ngai basi to mibali to sosola na pourquoi tozo pesa ba pasteur na place ya Nzambe to comme si ba pasteur to pesi ba moins importance mo na kati ya ba foyer na biso koleka Nzambe bino pe ba pasteur ba baso kimele pa na bino ba omona ke na mokili peut-être to reçoit kimia te peut-être loko moko oko ke ne pas moninga opeso conseil malam to lobité tikana ya e pas pasteur peut-être pasteur akopesa ngai moi kimia même muto kimia pa ina yo pasteur mutakime pa na yo yepa na ofli bota mon baba yepa na yo lo pesa bango ainsi dit l'Éternel yo so pesa bango makambo oyo ezo détruire
siko mwana mwasi na ti lelo aza na ye kaka na France wana azotelengana obi combien de mibali oyo bakoleka ye kuna na France parce que France ezali ndenge biso tokaniselaka yango te yo peut-être pasteur wana ozoyeba te ke France na Suède wana vomi ekuti navana na ngai na Suède ke na France parce que bagalere oyo eza na France yo oyebi yango te bapasteur oyo baza na Kinshasa to baoyo baza na poto to baoyo baza na ndenge nini boza mitema mabe botika kosala makambo boye epai ya bana baninga siko soki botulisi mwana mwasi wana ndenge aza wana avandi na ye kaka ndenge na mobali na ye aza kuna na Suède bino botindi mwasi wana na France mpo na nini mobali wana aza ya ye te tozokende wapi bandeko tozokende wapi na nini na biso na communauté na biso ya batamangala tozokende wapi na communauté na biso congolaise bandeko na ngai mutu na mutami tiana na place na ye to doze mwa mukie to kitana no makanisi na biso na mwa se bana basi lo ni tozoluka toyebi te pourquoi tozopesa ba pasteur yango importance ya makasi toboyi te ba pasteur baza ba waya nzambe ba batu na nzambe me oyo lokuta pe baleki mingi oyo lokuta baleki ebele ya lokuta baleki ebele excuse. Combien de fois ba pasteur babomi mabala bato na ba vision na bango lokuta combien de fois ba mabala ekufi abana basi bakoma ko telengana likola ba pasteur combien de mabala ekufi o ba pasteur ba BBC toujours continuer kaka ko bomaka ba mabala na biso likola ba pasteur donc na ndaku pasteur mutazali loba koloba mobala azali loba koloba te moi c'est pas yo kezaka ke pasteur faut ya ko intervenir soki pasteur alobi na likambo wana ya yoki mais so mobali na lobi likambo yoka te parce que pasteur azui de place nzambe donc na ba foyer na biso comment ke ba pasteur nde baza ba konzi mibali na biso lisusu te mibali na biso baza su ba konzi te zaka ba pasteur na biso soka ya lobi liloba yango na nde mwasa akotosa yango nde comme lokola esidi l'Éternel non bandeko na ngai basi pe mibali tozonga na sima totala Bible yebisi biso totala premier amour na biso place tokwei totelema bandeko nyonso te eza vanité biloko nyonso na mokili ekoleka nyonso ekoleka nango nyonso ekoleka oyo tozoluka na mokili tozopatapata eloko moko tozoluka na mokili eza nango te parce que nyonso eza nango ka poursuite devant ekoleka nango alors bapasteur bomemela bana na nzambe bomemela bana na nzambe kimia bomemela bato bakimia na bamabala na bango s'il vous plaît na kosenga na bino basali na nzambe boya basali na nzambe oyo yebi koza mosali na nzambe luka ndenge nini olakisa bato maloba ya nzambe na ndenge ya solo soki couple wana bazala mwa problème papa tia maloba ya nzambe bapasteur biso toyebaki lokola bamoze dani na bakishasa soki oyeli ye problème neti ya couple bo akoya abongisi yango mais oyo lelo bapasteur basali so ndenge wana te bamoze pierre biso toyebaki na kishasa vraiment ozomona mpenza ki basali na nzambe baza kobanga nzambe mais oya lelo koma nango ka bapasta bandeko tozonga na mulongo tozonga na nzela nzambe s'il vous plaît botika koboma mabala ebele ya baningi eza malamu te bozotulisa bana bato na miniti omona mwasi aza na fasi ti sikoyo nde nazwi mobali te ti sikoyo nde nazwi mobali te likolo ya vision na yo paster oyelaki olobi ke wana mobali avi na ye te mais ye wana sikoyo mobali avi na ye aza na fasi banda pakende ye na fasi yango nanu mpe mobali abali ye te inane na ndambo yango presque 200 nyonso tu baoleka na nzela na ye saka bazoya kosakana na ye kaka bazoya kosakana na ye kaka yo boyise mobali na ye oyo bautaki na ye na Kinshasa likolo maloba na oyo ya nzambe oyo koyebisa ye bamaloba oyo etengamisi ye nzela moya asala autrement ezali te bandeko na ngai ya basi mpe ya mibali tozwa mayele toyaka kaka mpo tosolola parce que so tozotika bamakambo oyo tobi tolobela yango te motu mpo akolobela yango aza te alors communauté na biso ezotambola mpenza bien te communauté na biso mpenza ezotambola mpenza bien te frère Patrice ayemba lobi tribunal ya nzambe ekozala tribunal ya nzambe ekozala alors tant yo zoteya maloba lokuta yebaka ke tribunal ya nzambe ezali lelo ozosala nyonso tuna mokili ozomona ke yo gangi yo likolo yo boye mais yeba ke tribunal ya nzambe ezali surtout mpona basali na nzambe tribunal ya nzambe ezali oh frère Patrice ayemba abi tribunal ya nzambe ekozala mpona bato nyonso tu alors bomaka kaka mabala bato papa pasteur soki eza ainsi dit l'Éternel etika nzambe azwa lokumu mais soki eza nango kaka basentiment na yo peut-être ozalaki na bula mwana wana olingaki teka bana na mobali wana yango osali bongo tribunal na nzambe ekozala mpona bato nyonso to mais oyo yo oyo bapaster ekoleka makasi parce que oyaki na komwa nzambe alors tobanga kanda ya nzambe bandeko na ngai merci beaucoup na bato nyonso tu bakozwa opportunité lisusu ya kotala ngai napesi bino nyonso tu merci tika nzambe apambola bino
apesa bino lisusu mayele makasi mpona mokolo na lelo nasukisi awa wana tokomi na mbala ya nsima. Ezalaki ngai ndeko na bino Gato Léger nde nayaki tobeta mwa lisolo napesi bino nyonso to babiju Nathalie Mundeke bijou de Bibiane azosala bafantaisie ya mwana mboka bijou de Bibiane asaka bafantaisie na ye na maboko. Soki boza na posa ya numéro na ye comme ça nakopesa bino numéro na ye bokota contact na ye bijou de Bibiane napesi yo ba bijou ebele namoni osali ba nouveauté moko ya kitoko bijou de Bibiane. Tika Nzambe apambola bino na bato nyonso bakotala ngai napesi bino nyonso tu. Merci Beni Antonio Yaya Mireille napesi yo susu ba bijou Rita place oza ba bijou ebele. Tika Nzambe apambola bino wana tokomi na mbala nsima. Merci beaucoup.